Yango makasi eh. Félicitation, mais félicitation. So Ipupa alimbisi ye, biso mpe bambongo totyaka mpe makambo na motema te, mais keba nakolimbisa na ngai, mais nabosani défaut te, mpo oza moto ya défaut, okozongisa so défaut na mbala nsima ya nzoka. Fo tuna bamingimingi bato ne bajanvier, batente nde bazala na bango bajanvier wana, fo tuna to bajanvier. Donc yo na ye nzoka na bosilana te? Te, tokosila na biso, mais fo tuna mingimingi makambo no bajanvier, batente na ye. Oyo mpo oza mopanzi sango. Ebongo mopanzi sango, napesa ye micro nanga, natya ye micro, abiri nini yango okotumbusa motuma nao raisonne makambo mosusu. Félicitation kisi nzo bosanga na Manike de John, botekateka bilo, botekaka, bosala fete. Biloni. Nga nayebi te. Bateka biloni. Mais bosala babese ti bo. En fait, félicitation ya nzoka, bakisa lisusu vitesse yango su makasi, mais eza lokola bato na ndenge abete mpo na nga, bato bakomona lokola aza moto ya baintérêt te. Mo omonike balimi so pa Fally, obokisi no mikolo wana, Héritier batanda bongo, olobela trop pardon noka pa Fally, po c'est pas bien. Motu fo ozalaka na droit chemin nde Ipupa ye mo ayemba miku ye te. Pardon, longola ye mpenza, aza ko likambo te. Ye aza nde mwasi bamusicien, bapesaki, apesaka musicien ya biso bambongo yango normal. Nani mpe banda okota mpena na point vraiment ya vie privée ya Linda? Mondele vie privée nini? Alingaki Kakol, Kakol aboyaki na ye. Yango moni fa bando alinga alanda ya vie alinda, mayebi vie alinda te. Alingi chef na so papi Kakol se bona komi yana mofinga Linda, ese ya sens kitoko te. Yango ebeye baprocès, baza succès bango, bakare yo sila, ofandi kozela actualité Ferre Gola ebima po te maka ngai na Ferre nakoboma mutu mabe. Ozelila, nalobi kaka ngai napesaka baexemple, nalobi na kaka. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tiki tcha tiki. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Congo Victoria TV. Je dis un grand merci à toi, boss des boss, JB Maluta. Merci beaucoup, hein. Merci à tout le monde. Merci na babone nyonso. Balingaka Naomi Oudjana de la Prince congolaise. Donc, et ça, là, vraiment plaisir. Bappel na bino, ba message na bino, boza toujours voilà. Po na ngai, ko benga ngai, ko komela nga. Donc, et ça, là, vraiment esengo makasi. Un grand merci à toi, Yaouli Moucheni Kodamboka, le véritable. Hein, pourquoi pas toi, Daddy de Daddy, Océa de la rumba congolaise, Ibrahim Piana Yale, c'est pas sorcier. Bientôt là, beaucoup de c'est pas sorcier, mais tout c'est la confinement, ma maman, c'est le cas déjà, makambo kitoko, eza déjà na nzela, parce que et par rapport au canal actualité oblige toujours, toza toujours par rapport ya actualité, tozosolola makambo makorona ezalaki, tolobaki. Donc tosambeli toujours kaka, tozokonte mabolongo na biso na se mpona kosambela Nzambe ya lola ayeba kobikisa bokono oyo, parce que bokono oyo eza na ndenge vraiment na ndenge ya bonzambe te, mais eza na ndenge ya molili. Donc Satan aza makasi te ya Nzambe. Nzambe oyo tomonaka ye te, togangaka, tobelelaka butu lokola moi, asalaka mpe akocontinue toujours kosala. Lelo naza na nga moko te, nazali na Mamu Moluba, nabengaki toujours ma sœur chérie, hein. Tokozwa temps vraiment ya kosolola na ye makambo ebe, parce que Mamu Moluba mpe amonana lisu te, so mpe akenda wapi, bato ebele baloba Moluba esila nde mama, po tomona Mamu Moluba asila, Mamu ayaki moto, Mamu Moluba koto rando na ye mpe nzoro ekende ezonga ye kuna vivete bayamba ye. Mamu Moluba ayokana lisu te, toyebi te corona po apesa mpe kaka, akopesa nde mpe kaka raison ya corona, confinement et tout, mais tokoyeba Mamu Moluba akenda wapi, Mamu Moluba akomosala na chaîne nini, Mamu Moluba atiki na ye makambo yango to ndenge nini. Bonjour Mamu Moluba. Bonjour Naomi Abir Moudjana. Bonne santé? Ouais, santé bien, par la grâce de Dieu. Na banyonso bana biso na site na biso Congo Victoria. Mamulu ba santé eza bien na ngulu ya Nzambe. Merci ya babone mpe ya Congo Victoria na mokolo site. Ah, JB Kumaluta. Voilà, Mamulu ba bato lelo oyo balingi bayo eza badoso na yamba na Congo Victoria TV, mais bato bele, bato babengaka nga, bato bakomelaka nga Mamulu ba ekenda wapi? Mamulu ba otika monde internet, Mamulu ba ozosala wapi pour le moment? Eh, na na longwa pa mère evi ba solution TV na kombe na cours de grand. Cours de grand tozali na problème ya monétisation, bakata monétisation ti lelo ezongi pe te. Nde na ezongi na place na utaki place bayebela Mamulu ba pa mère evi ba solution TV. Ba abonné pe ya Congo Victoria bo s'abonner pe sous pa mère evi ba solution TV na zongi pena musa na zo sala siko pa mère evi ba solution TV kuna. Mais bato ebele babaki problème nini yango okena yo na mère evi ba solution bowelelaki nini ti na niveau ke molongwa ezalaki nao nini problème? Eh, ezali nango kaka bato balobaki basalaki sikoyo ntango yango mona ngai natikaka nyonso kaka na maboko ya Nzambe. Nalingaka Nzambe aloba kaka ke makambo olobaki mpona mwana azalaki ne innocente. Yango Nzambe abeta tout le contraire. Na bato balobaki bobo nzoka bon bayebi makambo eleka te. Nanga moko mokonzo toyebi makambo eleka te. Kaka balobaki te mana nazala na étoile ya elembo, il fallait batangaka kombo na ngai. Mais nazongi sikoyo na ndako na ngai kaka te. Maman Muluba, eloko nini esala vraiment mposa oyo okota na monde vraiment ya YouTube, okoma mpe journaliste, parce que toyebi Maman Muluba danseuse bandaka kobina, mais lelo Maman Muluba tomoni ye mpe akoma journaliste. Sentiment nini mpo eloko nini vraiment esala mpe nani mpe atinda nani mpe apesa mpe goût wana okoma lelo journaliste? Moto apesanga moto mpe apesanga mpe idée te. Nga tellement ba inspiration na nga, nga navandi 12 ans, 13 ans na 20 ans, Igo, le roi de la forêt. Po eza na biso aza ye moko phénomène, asala nyonso oyo moto nyonso asala moki 20 ans asala yango. To natalaka nga bia nga soki nakosimba na nga micro, ezalaka émission moko moto ayamba nga Betty Masengo, na Congo Promo. Na bien un jour mpe nakonga mpe nasimba na nga micro boye, un jour mpe nakosala na nga mpe théâtre. Nde mpe abaka, ah, idée wana ezala yango mpe bien, nde temo otyo bota, kosala noki, kosala no ba émission nga bia. Mekano na mona mpe na meki boye, epesa mpe makambo nga bi, oh, se nakosala na nga ngo mpe. Nde omonaka S, ma, F, E, babengo X, masa na nga, FM, ouais. Ndabi te ya kuna tema omeko, essaye de oza c'est bon, oza mpe makasi. Ya napesa mpe ave na ngai kumu ya papa, papa auti Suisse. Nde omona nakenda mpe akuma papa, première fois kaka nalakisi nga kuma papa, lobi na yango nabandi ba émission bobo. Ti lelo mpe nazali mpe Mamulu ba kaka pa mère Efe, naza mpe kaka Mamulu ba mpe kaka pa mère Efe ba solution. Mamulu ba eloko nini esilaka te koyoka lelo obengi FM ex camarade na nga, eloko nini esilaka te ti lelo rando yango ezo continuer kaka toko déjà na 2020. Eh, rando eza nango te, rando mpenza eza nango te. En fait nga naloba yango nazalaka mwa moko boye, so moto ayebi nga bien acomprendre ke nalingaka na problème te. Ujana nayoki to adage moko Fally Ipupa auti oloba, eza ba pardon mosusu bakolimbisa yo, mais soki odepasa kaka limite makasi ya kolimbisa nde eza te. Po parce que nga nazala na problème te, nayebi toswana na yo te, nini toleki mbama ofinga nga, non, okofinga nga, soki ofingi nga nayebi ke bit oyo ofingeli Mamulu ba, eh, ofinga nga likolo ya ser moko boye, eh, okuta mosusu ko oyebi no ye mpe na makambo yango mpe te na ndenge mabe te, tolobaka mpe ya vérité. Eh, nafinga mpe ser yango mpe te, yo okotela mbama oleka ofinga ngai émission ata na mabe, linga mpe na mwa moke te, bakanga maboko te, eh, bakanga mpe monoko te. Biso nyonso totamboka na DP, toka na 2 mai siko toa na 32 da soki ba 34 da siko nga nde naza na balimite na ngai, na baka mpe ngai naloba yango vérité, Nzambe alimbisa mpenza na na bato ya motema ya ngai bango, ata Nzambe aye na kososa bango te, mais nazalaka facilité ya kolimbisa motu, mais bato mosusu mpenza motema natalaka soko nasala na problème te, oleka osala nga problème wana mpenza Nzambe alimbisa ngai, nalimbisaka bato, mais bato mosusu mpenza balimbisa nalimbisa na ngai bango, mais tokosololaka te. Neti FM mpe olimbisa ye? Naza na problème motema, bato mosusu nde tokosolola na bango te. Mamu Muluba, totali mpe parcours na yo ndenge ozalaki mpe danseuse, ozalaki na makambo ebele. Est ce que mpenza lelo oyo mpenza komona Mamu Muluba mpe okomi journaliste, mais na ndenge bozalaka bino tout na maison mère wana, bino tout banda obina na ba danseuse nini vraiment ke no bike no ngai mpenza danseuse boye, danseuse boye mpenza na olimbisaka ye mpe te, mais tozala bien ya non neti danseuse nini mpo botikala mpe na en fait nakoba nini ba danseuse wana nyonso bozala wana bosolola na bino to bozala ba problème? Nasololaka na motu nyonso baoyo baza libanda ya mboka, amoni ya na ngai Jésus ya Mamoto, femme en express, BBC Lopez automatique, mwasi Yahweh, namoni mekonde ya samasa na ngai Janine Osonga, Osonga baka ye mondongo kutu wana ko famille makasi lisusu Flora nga kosomuta batumboli mondongo ya tumbola nga chaque jour. Nasila Perle, mama na Owan, na Owan, eh, na Owan, eh, na sikomo mwana makasi boye Nasila Perle ya chocolat kitoko wana. Bamasa babele ba Sugar, ba Vanessa, bamasa ba libanda ya mboka ebele awa na Kisasa na sona mutu nyonso Linda Mondele mama na Shilo wana kupale na nga. Na kana pa ko tayi azati na fongoli nzungu na tie biloko na dami. Wana pena pale ba chouchou na mabelo lelelele shida mukelenge Tania la Rose, Sarah Lidobi, Nora la Parisienne, namoni Dasila biso mpe Yolande. Ouais, nasona bato ebele. Bango tout presque na mpo na kaka so nayaki motu mabe me bato wana bakosolisanga te. Soko mpo tosola na bato bengana ya so na place boyaka wepe. Soko mpo monaka naka motu mabe te. Nasosa bango tout bien. Voilà, lelo oyo toloba par rapport ya actualité, tozo continuer toujours na makambo na biso. Komona lelo président na biso Fally Ipupa ndenge alimbisi vie Nzora et parce que yo poza mopanzi sango mais nayebi te soki yo pe na vie Nzora bobongisa to bobongisa te mais par rapport pe ya koloba yo poza mopanzi sango. Nabosa mutu nabosa na couche de poulet, couche de poulet kapalai. Merci ma vidéo singa linga pe fana kalibanga fina bima na ngola na peso ba mbote bena masanga ngoya Clara Ngoyi Ngoyi de moi na peso ba mbote bele eh ma loba na un mot par rapport ya vie Nzora ndenge asepeli ndenge président biso Fally Ipupa limbisi ye makambo ebele ebele donc on a évité po asali asali penda fête penda asepeli vraiment ba vidéo ezali pona yo un mot. C'est la zela ka makasi eh. Eh, félicitations mais félicitations so Ipupa limbisi biso mpe bambongo totiaka mpe makambo na motema te mais keba nakolimbisa na ngai mais nabosani défaut te mpo oza moto ya défaut okozongisa so défaut na mbala nsima mais na ndenge abe te na ndenge abe abi pardon, c'est une puissance qui libère. Sikoyo ya Ipupa vraiment président banoma duma, félicitations amonaki aza nde moto akento te. Bon, ya nzoka fo tuna bamingimingi bato nde bajanvier batente nde bazala na bango bajanvier wana fo tuna to bajanvier. Donc yo na ye nzoka na bosilana te? Te, tokosila na biso mais fo tuna mingimingi makambo nde bajanvier batente na ye. Oyo mpo oza mopanzi sango. Ebongo mopanzi sango napesa ye micro nanga natya ye micro abiri nini yango okotumbusa motuma na oraisonne makambo mosusu. Okoloba pe te ndenge asali. Félicitation kisi nzo bosanga na Manike de John botekateka bilo botekaka bosala fête. Batekaka biloni? Nga nayebi te. Batekaka biloni? Mais bosala babesi ti bo. Yango na sikoyo faut oteka. Kasi otekateka bavie ti asala commerce bavie. Bon, na bonne chance na orchestre ne aza orchestre. Mikolo aza epe alati mérité Watanabe. Bosiko orchestre ne. Nayebi te. Se ya nzoka koma ndeka youtubese nde moka pomme te. Otoza mpe singa ayembeli bebe bebe nde mo bebe boye. Akoma youtubese ayembe nini? Ayembi donc asali nzembo ya bebe ya atie bebe moko. Nga nayebi moto andama makasi ezalaki chinois chinois e Rio, pardon, Rio. Rio akende mpe wapi? Bato yango basilaka. Bon, en fait félicitation ya nzoka bakisa lisusu vitesse yango su makasi mais eza lokola bato na ndenge abe te mpo na nga bato bakomona lokola aza moto ya baintérêt te mo omonike balimbi so pa Fally obokisi no mikolo wana héritier batanda bongo olobela trop pardon noka pa Fally po c'est pas bien. Motu fo ozalaka na droit chemin nde Ipupa ye moko ayemba droit chemin tozalaka na oboye. Félicitation nde kaka. Eloko bazalaka félicitation. Félicitation bon alobani ye batonda oyebi oyebi makambo ya mitakala ya bato abeli nayebi nanga te batunda ya nani nayebi nanga te songa mi napesaka félicitation kaka. Mamu Moluba nasitete Mamu Moluba tozosolola makambo eza tellement ebele. Bato balobaki keno Mamu Moluba aza na rando na vie nzoka mais ye oyo azotanga mpe atangi mpena komba vie nzoka apesi bafélicitation ebele. Donc bato balingaka bapolémique ebele ebele bakotisa Mamu Moluba na vie nzoka, en tout cas botika yango. Mais eloko nde esalinga mpasi parce que abi ex camarade na ngai Fivette, ah, salinga bien. Ex danseuse awera mpona bino so bawera te bakokoma nini na titre neni ex danseuse awera? Yo na bino bandosa bien. Pardon. Oh, ezongaka si émission oh oh émission sina ote ozolongwa boye nde nini? Kasi yeah, omoni poison biso 20 sole taka sikola vana 20 sole nabeta na Serge, pardon, héritier watanda begoga soza so sona kindule mano to biso abi bongo zonga na kamuta micro na sur niveau podium. Niveau podium ya tous les concerts ya Werrason, Mamulu so Werrason aza na 1000, na 1000 CD, eh ntango so na 900 CD wana Mamulu baya kati, seke star makasi ya ntongo, eh eza nango kaka boso. Mais basuccès yango mpe eza te. Mamulu babike nosimbaka nde gwa yango osala mambo na meta lelo oyo. Ndenge abeta yo te, nazaka mamu mpo so nazalaka mamu te, balobela kombo na nga te. Nazaka mamu, nakosimba kisi eloko nalongo nalobaka ngo na vie na nga ya lokwa. So asimbikisi nga, mona moni liboma na nga na négligence nano bakisi na na nga moko boye ameli boye nabwaka. Basero banda osala succès wana, ozalaki négligente? Nazalaka mpe mpona osimbi nakomisa mpesi naloba te. Pourquoi na osimba kisi? Mpo na néglige ntango nganga apesanga bikilakila na obwaka na ngango, nabeli nanga liboma, mpo nabeli nanga liboma, mpo nazalanga négligence nano ya makambo mosusu na nga. Sikoboya kisi te, naza eloko obotama kosala te, naa na pivot kosala te, na makila bachampion, na mpe makila baleader. Yo so komba leader boye, batia moto apesa komba leader, Héritier Watanda bebos la basantaka a te. Il faut ozala leader, yo komba tobengaka leader, comprendre? Sikoyo be babenga mi baleader te, babenga baleader te, pesa boka bato nanga kasi. Babenga bana baleader. Kasi nga komona babenganga leader bongo, soki bino bobenga nini chaîne? Babenge leader. Aza mpe leader te, nalobi naka. En tout cas, Mamu Muluba, zonga pa de monsieur eza nanu toye tokata na biso mpe kami te. Me Mamuluba, eloko osala eya nango respecté, parce que ozokima bemi, ozokima baquestion nango comprendre te. Yo otuninga nini? Natunaka tosotolongo. Kasi eza mpe leader. Aza mpe kaka leader. Kasi nalobi naka, kasi aza leader. Leader oyo eyala. Aza leader. Nayoka banzembo ayemba, handicapé matériel so ayemba, aza mpe mise mise moko mpe aza na maison mais ouais. Komona, parce que heure maman mpe banda olekaleka nayambaki yo mpe te, mais nazwi occasion vraiment yo otuna yo. Komona ndeko na biso Midala Taylor azali na poto, niveau bandaki kofinga Linda Mondele na Papi Kankole, yo mpasi nozalaki banda osalo ndeni Linda la Taylor? Linda, Linda nde mosaka kol. La Taylor wana aza so na Mida, so Mida. Nayebi koye te, pardon, longola ye. Aza ko likambo te, ye aza nde mwasi bamusicien bapesaki, apesaka musicien ya biso bambongo yango normal. Nani mpe banda okota mpena na point vraiment ya vie privée ya Linda Mondele? Vie privée nini? Alingaki Kakol, Kakol aboyaki na ye. Yango moni fa bando alinga alanda ya vie Alinda, mayebi vie Alinda te. Ane mwasi moko boye so mobali aboyi yo, vie nanga mbasi de bourgeois, zonga mutu aza milakeli mabe. Mwa mwasi wana, ngai alobi na ngai, ye nde na boasisi baorchestre nyonso azotate tate. So amoni kaka kotwana evandi, aye atie mutu aza bongo. Amoni kota jeni atula doni atula, alie mbongo nyonso, bajini na baketi, atinitini, amoni bapesa ye bolingo te, alingi chef na so Papika kol se bona komi yana mofinga Linda. Ese ya sens kitoko te. Ma Moluba, komona badanseuse, presque badanseuse ebele baza na bavoyage, mosusu basali bafoyer na bango. Mais bien sûr que non, toyebi ke Mamoluba obota mwana moko, mais libala ezoya te, toyebi te Mamoluba. Bo mare mare malo abalaka. Koma mare Malu. Napesi kaka exemple. Opesa so exemple bongo ndeni yo oza Mamoluba, mare Malu aza mare Malu. Nga na mwana mare Malu atika ata mwana, nakosindona o mare Malu aza ata na mwana, mais te nazalaka libalanaka procès te. Ebele mpe baza na kati moni nga na boye. So nakoti ndako ya libala, mobali na nga omona ne mpasi te, mpo nayebi kolamba, nayebi nyonso, nayebi kosuka basala, nayebi kobongisa mobali ndenge azalaka. Mais ntongo Nzambe abiki etano ekoki, ekoki. So oyebi ekoki te, nabai ta na ngai, nazwi nabota, naboti ti. So ntongo libala eya, Nzambe apesi ngai ntango kobala, nasala nabala. Kozalaka procès te. Yango ebeye baprocès, baza succès bango, bakare yo osila, ofandi kozela actualité Ferre Gola ebima po te maka ngai na Ferre nakoboma mutu mabe. Ozeli, nalobi kaka ngai napesaka baexemple, nalobi na kaka ozeli kaka toeta fale te ngai ebima obandi mpo nini okoba te, oluka eloko moko yo moko micomprendre te te. Yango oyo omoni ngai na boye, nakoso te, ngai azanga nanga na talent. So lelo nameke epa Ferre Gola na obina, so nangeke epa Fally Ipupa na obina, mpo nayebi kaka kobina. So nambi azonga ndako nanga nakobina. Tala konga te, age noza boye, okóma age moko, okóma basante na biso ya mabe te, mpo nga na tai nanga bien. Keba okóma na sata hippopotame, okozanga nzela kolia fufu. Sata hippopotame. Nalobi kaka. Yo ozoloba kaka, mamu, nozocomprendre te. Mamu, ozoloba kaka, mais ozolinga oloba neti nini par là? No comprendre. Nazoloba kaka, nayebi nanga mpe te, nga nazoloba kaka te kasi. Yango. Merci beaucoup, hein, merci na balandi nyonso na babone tout ya Congo Victoire. Mama baki aboki abi mabanga eza nayebi te mabanga na nga, mabanga na nga, bakama na nga nyonso alinga bino mingi. Merci ya mopatronne. Mais anniversaire ya mwana mpo oloba te. Eh, anniversaire ya mwana le 25 mai, ba nyonso balinga mamulu mpona bacadeau ya mwana. Vraiment, numéro na nga eza plus 243 9 91 29 14 84, plus 243 9 91 29 14 84. Bobenga, bosouhaite mwana ata mpona bacadeau, esalanga bien. Neti ma patronne badega Schengen, ye so nakangi misu, alobi nakangi misu wana po ye so okangi misu, nakoso te. Ata famille na yo so osengi basala oboma ye, so oyebiseka badega naza na mosala mela osala mosala yo kutu oyebi te, ayebi deya komo na ngai deya nyonso. Ofandi kaka telefone deya boye, yeka bien. Mais mwa mwasi okobebisaka moko mosusu motu badega Schengen 5 étoiles wana pene ya ngai. Namoni mo partenaire prouvé mokodike kiako mokiakostine, mobali ya mbinga, mobali ya shoko, mobali ya nzela minu. Vraiment, moyen eza te kutu, vraiment. Merci beaucoup, José. Un grand merci à toi, Nata Playboy. Hein. D'accord, merci. Bah, dans staff Union, c'est normal, au de la France, vous êtes toujours là pour nous soutenir. Hein. Et on s'en vraiment qui Je dis merci beaucoup, beaucoup. Bon s'abonner, bon s'abonner dans Congo Victoria TV. Et on s'en vraiment qui toko bilenga bobo, zop mamuluba. Azoloba na kaka. Tous comprendre, azoloba ni donc maman zolinga loba wana. Yebo muto yebango. Merci beaucoup, je vous aime. Bisous, bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chiki cha.